Shalom, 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 peuple de Dieu. Tika nzambo aleki likolo a pambolayo. Bipagnoso oyo oza koyoka l'homme de Dieu, le prophète Gabriel Kabeamontongo, pasteur responsable ya église ACK. Alors le loto sepelaki to le bela likolo ya bandoto. To sepelaki to le bela likolo ya bandoto. To bondeli na kombo na Yesu, nzambe zala na biso, maloba oyo ekobima epesa bomoi na ndeko akolanda biso na kombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup peuple de Dieu. Voilà. Naza kosenga na bino avant na bana mateya bo s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso oyo YouTube ACK Camping Officiel TV. Tika nzambe aleki likolo apambola mutu nyonso. Alors, on va dire que lelo toza koloba likolo ya ndoto. Et que ndoto ezalaka langage na nzambe. Bible ezali koloba ete nzambe na biso alobaka. Alobaka na ba prophétie, alobaka na parole de Dieu, pe alobaka na bandoto. Et ça na bato ebele nzambe azolobela bango na bandoto, mais basali ko tenir compte na yango te. Mais yokanga na ibisayo na Bible eza na bato oyo bayebaki valeur ya ndoto. Nzambe alobelaka bana na ye tango baza na kati ya profond sommeil. Yebisanga ndoto nini oyo yolotaka pe na kobetela yo bitumba na yo. Yebisanga ndoto nini oyo monaka mikolo nyonso na koyebisa yo état d'esprit na yo. Neti l'église na tunaki mama moko abisinga papa na lalaka na zolota na zoliaka mingi mingi. Ya nazotuna ye mama est-ce que baka mutu alabelaka yo abisinga te papa na ebite. Ozomona ndeko muso azolota za na kati ya kasho. Papa na zobona za na kati ya kasho na lamuki wezalaki ndoto. Ndoto ezalaka langage na nzambe. Lelo tolengaki to simbo ama muke likolo ya bandoto. Avant tokota na profondeur na za kozwa mukanda na nzambe bisi kezwa miope na mukanda oyo ya Genèse 37 le verset nango 5. Tozotanga na kombo na Yesu Masia. Joseph eut un songe et il les raconta à ses frères qu'il les haïra encore davantage. Il leur dit: écoutez donc ce songe que j'ai eu. Nous étions au lieu de gerbes, au milieu de champs. Et voici ma gerbe s'est levée et se tient debout, et vos gerbes tombèrent et se prosternent devant elle. Ozomona, balobi Joseph azwi ndoto. Na ndoto ya zwi bazalaki na kati elanga. Amuni ba gerbe ezali ba matiti oyo bandeko bavana na bamboka bayebi so tobeta to na mboko yebi basalaka yango ba ndako ya pai wana bakanga ba matiti wana. Alors Joseph alali azolota ndoto et que ya chaki gerbe na ye ezalaki ya kotelema. Mais amuni ba gerbe mandeko na ye marqué ba chaki nyonso ezalaki ya kotelema ya bango elali pe oyo ye etikalaki kaka ya kotelema. Elali na position ya kogumbamela ye. Tango alamuki ayebisi bandeko na ye. Bandeko na ye basiliki babi wana eza ndoto nini pe bayini ye. Soko continue na verset assez bazali koloba boy. Azwi lisusu songe mosusu. Azali kolota les 11 étoiles, azolota soleil, azolota lune, bayebi na kwa kofukamela étoile na ye. Tango alamuki alobi yango, papa na zolo wana ndoto nini ozolota. Eli kolobe ete ngai papa na yo elembo ya soleil, mama na yo ya lune na bandeko no bakofukamela yo, tokofukamelaka yo. Mais soko tali na Bible, bandeko na ye bafukamelaka Joseph. Tango bakendaka na Egypte bakendaka kosomba biloko bakomaki wana Nzambe elevaki ye. Ozomona. Alors tango baye kosomba biloko bayebaki suteke mutu aza ndeko na bango. Azalaki na bilamba oyo ya kibokonzi baye bafukameli ye. Ndoto ezalaka langage na Nzambe. Yebisanga ndoto na yo na koyebiso bitumba na yo. Yana papa moko azolala azolota ndoto na kati ya ndako na ye amoni mwana na ye amoke oyo ya suka ayebi na kwa koganga gangi mwana vimbani pe akomi monene. Un moment donné akangi peza ndako mobimba atali mwana akomi monene bakimi tango bakimi wana mwana mbala moko azongi moke akomi nyoka. Tango akomi nyoka baluki mbala moko aye na se na talon papa po asui papa. Papa alamuki boye ndoto. Ole abondela, ole ayebisa basa na Nzambe te atiki yango. Après quelques temps simplement, papa bandi koyoka likolo ezo sale pasi. Likolo komo sala pasi, liboko pasi après 2 mois tilelo papa oyo avanda paralysé. Ndoto ezalaka langage na Nzambe. Soko za na ndoto na yo,
benga ngai na ko expliquer yo pete kokota mabondeli tika ya wenzambe wa leki likolo apambola yo abatela yo nazali ko préciser ko lobete ndoto ezalaka langage na nzambe nzamba kota liso etadam ya bana na yo ya mobali na yo bisiko salaka ya motolingo bala na famille na bino soko za na interprétation na moté benga l'homme de Dieu te ko interpréter nzamba lola apambola bino na kombo na Yesu amen merci beaucoup.